Si on a que pas si la, si la copée s'en a n'a que voyager des comme comme monsieur Ozawana si la. Il a commis beaucoup de choses. Et pourtant, dans la soubaza, dans la baza, la bonne, il y a maman, mon père, tata, mon père, il y a tout le monde à passer. Amen. Bino pe de kiri bozo ti akaba polemi ki po na bango na bango. Kiri banani. Na po pe kotonga si la te. Mama o ya tonga kabana aza mama ya mute ya mabu. Ata ba firi ba lebi moi je m'en fous. Po ba zaba ni lebe ba zaba ni. Biso. Kwan po na nga na linga ango te na sipi la te. Pende leo soki no kwe zawana. Soki o saka polemi. Obenga mama ya ko sa filme na koya. Mais ma cambande que nous pouvons na ozona ya nango pa na yote pour na pour maman mon corps songi na tout misowana bonjour wapi mon corps toujours on gars inga yonana combo nonani la gars combo bandanga na be babenga ripend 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 comment le misou la yo. Donc, Bino, moi je ne connais pas la Bino. C'est allé entre les Chinoises et les Congolais. Ah oui. Ange de Lignana. La patronne de Rose TV. Rose TV de Matambo. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle, Mama di Mama, qui te connaît pour s'en aller en Kwanga, c'est moulité, Kwanga Mopéa. Mama linga, non sa comment on la calante mon frère combo. Eh ben, c'est moi. Mamongo, nani atinda yo bota mamongo bwa. Bwa mama. Omoni mama. Omoni yo mama bwa ngwa santa. Bonne santé mama. Santé na za nga kabi. Ah, plaisir au monde ouais. Merci. Voilà. Na ko vanda? O ko tu mende po mama ko ke botu na mutu na bo kwa. Ah, mama kale. Nazal. Ah, bonne année, hein. Merci. Plaisir au monde encore. 2024, tout au Bundaka. 2024, tout au Bundaka. La moi, la presque à Batignon, sur la bonne fête. Oh. Ma fatigue de toi, bonne fête. Oh. Ma papa est l'homme de bonne fête. Ok. Nan, on tout bandit et ma soeur. Ah. Voilà. Bah, la Naliso, quand il y a cette vidéo, on a une icône, icône, vraiment. Maman, on ne met pas banda théâtre, tout aucun n'a pas dépisté. De pas banda théâtre, tu aucun n'a délivré. De pas banda théâtre, tu aucun t'es équé et souri. Banda carrière, n'y a zara toujours fréquisse. N'a mon salon, n'y a la bâti de l'eau, surprise à l'eau, n'a zoya de la bille, icône, maman linga. Mais l'oubli à l'eau, t'es éviter maman linga, à colam de la bissonine. En tout cas, s'il vous plaît, bissou bas jeune fille, bah maman, en tout cas, n'est l'oubli au yo. Pour l'anda, mokon, moko, au maman linga, comment te expliquer? C'est parce que l'eau te remarquer, ma fille est belle, au moins qu'elle est belle, elle est 4 millions, mais au temps qu'on l'a en bas, zéro. Donc, maman, qu'on l'a en bas, nous, que maman, en tout cas, elle a fait la papier, elle a dit que c'était, maman, quand on va nous expliquer, mais le goût, la tchaki boue, très important. Maman, linga, maman, la rose, tigi, Orlando, toi, maman, icône, maman, maman, de pas bander, t'es à ça, là, les soumoutés, bah, c'est pélé. Un monde, la boule, Orlando, de partout. Moi, elle t'a dit, l'orba. D'après la na babone, baba bonne, baza banananda, baza bakokona, babian dandonga na zala na bangona ba Nigeria na babija, bango moko ba ebi loboko. Bango ba ebi loboko. Le nom de la bisouni. Le nom de la bino,
lukamambu mais lukamambu lelo moyena sa te point banda te zili tout ça ça penda bo eza ya kozinga kota kiko moyena na na lande la bio lukamambu zate lelo na zumo tukana ke kota ba Congo lelo na zo lamba mtaka mabesu lelo penda to ilia lelo mtaka mabesu na Thomson au Kanga Likolo. Na Thomson au Kanga Likolo. Mais Babi n'est pas aux alors facile. Mais c'est vraiment le facile aux amours si faux bakulama. Les ateka kao na ebita bubute. Zoma. Pas la musu ba ebi olamba tsara madesu. Tout bango moko bano babota mina kote. La bayombe. Za bayombe. Eza ka bisingombe. Ya ka bakongo. Mais kote ba bisingombe. Oko kamatata sa akinde. Hôtel Likolo. Mais le quoi biso ban access awa kamata ka tension hôtel Likolo na pilipili na loso pelekinzela on est à plat ban access. Ok, très bien. En tout cas maman toko sola maman masolo mo mke malgo ko lamba mes photos sola parce que ndi kon ko tiko boite maman eza chance pour nanga donc en tout cas na kunisi nzambe parce que na carrière nanga na lobaka ngai tina ta saison Likolo funa yamba icon maman linga le plaisir de l'aider dans le penza to ko solo la donc to le 2024 on a eu celle ma casse mais je peux bénédiction ah c'est ça maman ma refina Hollande ouais maman ni maman ma refina ndai maman honorable maman honorable maman bolingo to ndai ma casse yeka ko seka yeka ko seka maman avant to koma na cuisine to ko solo moi mke toucher le cœur, il y a une bonne année en Goyo. Maman, Linga, depuis le bandage théâtre, vous savez déjà combien des années? Maman, Il y a un problème à l'État congolais. Parce que nous sommes reconnaissants, nous sommes bisoutés. Oh, c'est vrai ça? C'est ça. Si nous sommes en train de vous donner la scène à Moussalo, nous sommes en train de vous donner la scène. Mais maman, tu es en train de vous donner la scène. Tu es en 2024. Maman, carrière na ye. Asali kombe carrière. Carrière est en train de vous donner la scène. Tu es en train de vous ah, ma moti kanga bepoani. Ou bénédiction, on a dit na 2024. Ma moti kote na poye bisoka tango to sala ba recette. Ba recette, bon, si kote ba no si kote, Si kote nan. Ah, si kote nan. Si kote fon tsaka ma de se kote a yi. Très bien, voilà. Merci beaucoup pour ton maman. Pour ton maman. Ya maman. Pour son la. Bon, on présente bisou na biloko. Voilà. Merci beaucoup. Eza na ma bete. Mais maman, n'inga. Bino te ya trop bosala. Théâtre Boussala, maman. Parce que les autres, nous, nous, maman, on ne peut pas bander théâtre, mais nous, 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 donc, nous, nous, exemple à suivre. Théâtre nous, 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 théâtre nous, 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 théâtre nous, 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 polémique partout na poto na Nigeria na batiki na Dubai baibi mama linga na simba kabana baninga ndenge moko lokwa bana yanga moko okay kwa yeso meni mwana MF mama linga pa menaki 9 mwana libuni otia ka polemiki te lokwa okay. Yobote yo wana mama lebi mama tala na zui chéri na lengo na nakekuna tato la bota azui chéri na za mama moko biloba loba biso tokoli na biloba loba te biso koli na reste na conseil oko finga pe moninga mama na yo te en tout cas jamais na groupe sale mendenge ezana jamais na okuko fil ata bandeko na biso mbali ndenge eza bamasasi bona ba président masumu nakende finga ye ubie na lobele ba secret moko
na YouTube na mimi efeu kusali matamu ese monanga ka bano biso to boto balandi biso yo kwa ba Karim pala ndo kwa ba Karim pala lokola tumba tumba lokola gadi boto lo bake bango baye balandi biso ese ngopo balet balandi biso na lo ba kaka baza na bomoko parce que su bomoko ezate na tango ninga kufa bole la pointe et ça le quoi pour tirer le bendoana le quoi là na lula na ngafina là na kulungula mama mama mutuko pala na uti matanga me siko zomo na na lobika na sel sopo pona sepe ça y est mais ça fatigue vraiment alors ba polémique mingi le kana ba réseaux sociaux bino ba mama to bomona ba biloko oyo et ça la bino na ndenge nini et ça ka ba opisa honneur na bino ba mama to ba osala soni au moins il va polémiquer la salle bango moko kuna menga mama linga suna vandi bo sabu na beta bango kwa bazabana nanga na zufingo na beto mutuwa kwa kono bate kwa bazabana nga na boti kwa medisi bango bile bo melaka bile moko bile mibale kwa kuna polémiquer kwa nipo na nga na linga ango tena sipe late kwa mbele soki nukwe zawana soki osaka polémiquer obenga mama yako sa filme na koya mena kambande kuna kuna na uzwana ya nangwe pana yote. Kwa na kwa mama moko songi songi na kuhiko sate. Ya wana lubaka sata nifa lunga antre bato batera ba polemiki. Ano. Mana mbeba finga na anakata ya televizyo. Jama ifo ba lungu na ukwa. Biso na babo mungo tokoli bote. Biso koli mama moko tata moko. Bolingu lukwa zawana na mabo mene. Babo mene. Mbeba anapoto na balipati. Tala lukwa esenga yake. Abino mwobo mwona ki ambiance. Ozomo eloko na ngana kati ya saki akofungula azui ozomo jamais na koko kile kotonga yete pa mabele tena sabo jamais biso kula bomoko pe bana biso toboti makoma bomoko ozomo tangu masasa kufela emwa bana bango moko kuna bakanga mbe kuna biso to ikunde bi to sale bo pona ngeza la kese ozomo no amoba bino ba mama bozana ngo ya mwone kitana bana bale kite. Mais ok, tu es que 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 tu es différence tu es que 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 tu es bino pe de kiri bozo tia ka ba polemiki po na bango na bango kiri ba nani mama ba nani oya bo oye le bi bo ta sa ama lo ba mabe atonga ki o kuna tala mama abi na komi bo zo mo e kuta bana suba za bana bazana bolingo ya mama moko tata moko biso to mona paste ko si le no bina ki le pa songolo akope sanga kula tanga si le bina ki le pa bo akole sanga kula tanga o bo ya ngate kwa ngai kwa na zaka. Si na ke pa sila, sila kopesa, na ke pa belvi, belvi kopesa, na ke pa ya mani ya peshanga. Wana na kulu ba te peshanga, luba, mama kendo sila nga liboke angumu, akoya na ndapo ale. Mama na yuko talo, hayuko talo. Uzomo, kwa bango tu baza bana, mama na bangunga, Karim le kwa vanda, nga na bandale, na yaka, na zina kuya, me Karim na bina nga, yaka pembe na nga na bandale, Karim Karim kwala wala pembe na ngana bandal po so sa ta liboka ya ta mbondo na yi ngala mba biloka bana yon sobalia kwa da sa bana na kuki kotonga Karim te na ukipe kotonga peshanga te na ukipe kotonga lirsi te na kuipe kotonga nani sila te mama o ya tonga ta bana aza mama ya mite ya mabi pase bango tu baza bana biso ba mama suto za ba ba mama biloba le ba eto tank sa bana mitu 2024 yango nga linga ko listwa na lebi ife ba pika kwa nzamba osepe ya nangwa tamu kete kwa bango tu nga natangi baza bana nangwa omona voilà mama lelo kumona separation oyo separation oyo lelo pinda emingisa batu bele lelo pinda ebenda batu de pari d'autre photo loba parce que na yambi mama icône séparation comme on a ya sila na belvi modèle ba komi bino ba mama et ça la bino no ndenge ni est-ce que vous en a message tant na 2024 ou qui ko lancer et la cause ni ba ko ko ndo parce que on ça icône
Omoni bangom bale. Ngana solo belote. Bangom bale tango makoyoka. Bokile konganga. Amen. Leto bende songi songi bati ya bangomi bale to bangomi sa. Amen. Baza bana ba ute papa pe lombe. Olomba yona group salonga kuti biso. Olomba benga biso ka yaya yaya yaya. Ti mwele olombe talande nga zotomwa. Parce que olomba zana reste. Ozo mwa. Un minute osu na lobi. Preza olobi nde yeni. Ute ya ya kasi ya kozo la bana ta bizi. Ozo kana kwenye kuna koyambanga. Ya ya osaki mbika na susu. Gabi ya nasaki mbika na susu. Ya ya nana bezoli ya olia. Ozo oka. Jumo wala ni. Jumo ka ayaka kula nana na kermes kuna na RTNC. Na landi flamoko na saa kumbu na ngo pepsu. Kameni na mwende kuna nga mbali elombe. Bafande ya bale. Kwa viki na ye pa ya nana. Ozo oka. Bana na bangotu, bana elombe nyoso mabenga anga tatamwa. Zoka, anga pe bana, anga boti, wana zano kona bango. Supe da mwani prezident, prezident Masumu. Felicitation prezident Masumu. Ose ba voyage, osali, osali, osali. Telembi, telembi pe te mozo kontinue, nano komi Canada te. Antuka felicitation. Tozo zirata papa Bubumes. Bikila anga ples na wente. Vraiment. Donc, tu as la bamassou, ou bazana, na bamassassi, na ba elombe, bande kunanga mi bay. Ngatande na nazana, papa abinobu, nazana lolende le fond de poani. Parce que nebi ki nazana bande kunanga mi bay. Boto, so alay motumusu non répondre, te pe chien non po zana. Maman. So ki te na kolo bate. Me batika bana wana nde bazawa, no ba yoka na te. Ba yoka na 2024 ango. Bakoyo kana na kobo na Yesu. Amen. Si bango bakenda kobele la Yesu. Yesu otia miti na mongo kimia bakoyo kana mao. Amen. Te bakoka ni saba suveni bango moko na bango Amen. Moko. Bazalai na hunde biso to ala kana Amen. Mousa. Amen. Vraiment, plaisir ou makasi kuyamba ikoni. Tanyo se nyo mama ou abanda tiyekre, akota badeli ote. Abanda tiyekre, akota la ba fitilite. Kazala toujou focus na mousa na epo na weza benedisyon na 2024 na yandili bino mama alinga. Mama alinga liyo kumuna meki mwana. Si la bisala. Mwende na wako zaba trofi di pare dotre. Mwende na zosa la fierite. Paske ton bozo mwana esa la bino honneur. Mwende li mama rambu ya biya baritombe ya bezoye la yi mama. Ton yuvan na rapenda ozo tala. Esa la kona onde yonin. Esko zape na mensaj yo kono banaye. Esa la onde yonin. Mwende so leza esengwe alinga. Amen. Zo kwa ngande na botai. Ya so ya zo zo ane za po na ngai. Esengo elombe eza esengo ya linga. Amen. Esengo elombe eza esengo ya group salon. Kwa na biso eza esengo. Mbe bako voyajabe. Nande nge yursi la voyajabe. Na enanami. Na belvinde nga ketaz nibo. Kwa na nga. Kwa na mwani angote na esengo. Nga po mwa na mwani. Amen. Kwa toza ba artiste. Baluka babi isa, biso peto uvraje. Amen. Beba naba uvraje beze esengo. Kwa muko mousuwe koza wana sila. Ubiye Yursil, ubiye Belvi, mama telma toke. Na uboya. Na uboya te. Ata ba firi, ba lobi mwa jimafu. Kwa ba zaba anilinde, ba zaba anilinde. Biso kabwana kate. Amen. Biso na group salongo jame. Amen. Kukabwana. Mwana honu. Na group salongo bukabwana te, bosaka tilelo. Tilelo ya mwana mwana yubani. Luko vanda na maaboli. Maaboli boni fete. Amen. Si na note to ana jambo mama mina londo bonne fête bine tout la wale si na kwa la janvier ana jambo lelo to bia tsaka madesu na mo Thompson bakali na na Thompson te met Thompson non na moni to na lobi ko wana ya sema ko era ya merci manda na maboli o ba maboli a zambe ni ama la mto ama bi wale kwa nga mama linda vanda pembe na ngoi banga na zama be te na mabete kwa batu msuo liba mama linda amadi. Mbaba msuku nela zolo ba mama anaza mama bubote. Uzo kompani. Mama bubote vwema ya senga plezu makasi. Siko toke kena kuizini. Toko makuna na kuizini. Mama linda nini walambe libiso. Tosolo lito beti masolo. Nga nabeza benediso wa 2024 pasina hindi ikoni. Mama una revara. Tuka nazupe benediso wange pa mama bubote. Mbaba suna mwana mwana zubi benediso. Mwafu makuto kena kuizini. Toke mbeto masolo msusu kuna. TV, Rose TV de Macambo.
Mila Louise, la secrétaire de Rose Civil officielle, Mama di Mama, qui est en train de se faire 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 en train de se